Coucou la famille, bonjour, bonsoir, bon après-midi. Bienvenue sur STMM TV, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je vais bien par la grâce de Dieu. Alors, le loto yelibino, affaire y a Dubaï, mais avant de commencer la famille, merci beaucoup à tous les abonnés de STMM TV. Merci pour vos soutiens, vos conseils, vos encouragements et tout ça, la biso bien mingi. En tout cas, merci beaucoup, Nzamba Pambo la bino. Bah, bon week-end, la bino, bisika wapi bisoua mi bino. En tout cas, banda tongo toyo kanite, parce que moussala nde moussala, babito komisera, ba fête bo ki pasio, ba bisika kandenge zalaka. Na yango wana banda tongo, nangana bino toyo kanite, parce que to mona na te toyo kana kaka. Ngana tala bino na ba commentaire bino pe boyo kanga à travers ya mungongo nanga nebi ke mungongo oyo et manke bino banda tongo sur affaire Dubaï affaire Belvie nga na lobi bravo et na beti maboko na sepeli pourquoi parce que Belvie a ke na e Dubaï te bato bele ba loba oh mame c'est pour anini o sepeli Bible lobi sepela na oyo za nango Belvie na minito azo sepela na oya za nango Dubaï wana na calendrier nzambe etanga makite ke Belvie fwa kende elo photo ye ba yango wana soki etanga maki na calendrier nzambe ke Belvie o kende Dubaï na mamo live alingaka kende angaka sale fort moko te po na ba oyo pa kenda ba voyage onion so kende na ba province asalara na ye effort moko te po akende mama sepela ka ke Belvie akende cette fois-ci tout repé à Monique, Belvie a coquende te. A forcé été, Belvie pe a kekongulumate ke ale la mama tchaka kombo na nga na liste. Te. Ba oba sepeli na malheur. Po ba msou ba olo ba ke malheur, Belvie. Ba msou ba osa la ba fête. Po Belvie a ke Dubaï te. Nga sko na mituni. Dubaï yango eza fin du monde. Dubaï yango eza porte ya lola. Dubaï yango eza nini. Eza nini. Belvie a vangi $1,000 ya okende Dubaï. Belvie a vangi mbongo a kende Dubaï. Donc, je me demande tellement beaucoup de questions. Nanzoye bate. Batou msousu bazolo bake non. Ba bengani Belvie et pas maman Olive parce que aza trop orgueilleuse. A tonda lolendo. Lolendo mtwe sali ke alongwa pembeni ya maman Olive. Mususu pe balobe foto loba vérité po awa to kobomba te po yango batu ba oloba mususu balobi oh parce que abali na nkuku abalani na papa Dani yango wana mama Olive abenganye parce que akendaki plus loin akendaki au-delà ya ba limite na yendenga za ki pembeni ya mama Olive bande konanga nangai na bino oh nyo sotozo sala eza balobaki basalaki balobaki toyokaki nanga na bino muto amoni azate donc tozo juger na biso kaka batu tozo juger kaka batu na bango moko batu ngo tozo lobela na minute nde eza boye bazo seka bazo loba Congolais, biloko fale kaiza na Congo. Biloko fale sale make pa biso ba Congolais parce que nzamba sala biso tellement na façon moko na yebite. Botika na Belvie kimia. Ba oyo ba kei, mama yebi pourquoi bango ba kei. So ba ke sala musala, ba kende ba sala musala, eza pe kaka honneur ya mboka. So ki mama ke, po ba sepelisa bango, o ba kende ko pe misa nzoto. Oui, ba travailler paye tant et belé. Après ba maladie, on y a surtout été coléka. Et belé peut ba voyager te. Ce qui maman a l'oubli que non, ba travailler ming, ba yana ba paye mis ba nzoto, ba zomo ba massage, ba zomo ba climatiseur à Libanda, ma beza wapi. Bible lobi, contacte-toi de ce que tu as. Oh yo zanango sepe la nango. Oh Belvie pa zanango yango azo sepe la nango. So ki akete, nga na zako mitu na problème ango eza nini. Na ki orgueil na ye. Azaka na bato ba lingie. Ba lobi entourage a Belvie eza ma be. Problème te, ma bango, biso mto omona. Ye moko mkolo nzoto amona kati. Pona yo ki pe bele ba lobi ke oh, si la bisa lusala très attention parce que Prisca na Gabriel baza capable ya oche la yo poison. Eh hey, Congolais, bwa mute mama be,
marambo ba poison mo kambo eloko ebimika pona marambo ba voyage po ba voyager ensemble. Po ba voyager ensemble. Si réellement Belvim to bando sa la liste, azo sa la soute, nazo bandele loko mille fois. Ke e koma na moma mo boye mutu ba remplace ka e okoy ko boto ke na maternité hein okay na maternity leave ba remplacer place non pas mutu panda tamo ko boye tioko zonga po place non e koti ka la vide so mama olive monique non na travail na belle vie peut-être panda une année panda quelques mois cette fois-ci na changer mutu ma beza wap. Ma beza wap. Si konde to roye ba banani ba yaka pembe na belvi pour n'intere, banani pe ba yaka pembe na belvi pour amour vrai. Si réellement ke alongwe. Si réellement yem tabando sa la liste. Si ko bo zui, bino moro bo moni ompe nana ki mona meso ke akete. Pour vous dire ke asa la ane liste te. Po moto asa la liste. Kombone ko ozanga te. Ate ezane bandelite. Fo za ata na katikata, ata na suka. Po ye moro mto osa la liste. Ye moro mto osa la liste. Bo lo bel marambo a poazo po na Gabriel, eh. Na minito ezo lo bamate. Tan moto o eko kitande a fer poazo o eko ya ko zwa sou sou ampler. Na ba rezo sosyo. Eyo zwa ampler. L'icône ango bo respecter pe ex première dame ango bo respecter ye po ni babiloko ezo sale mate pa mama Denise Nyakero. Mama Denise Nyakero pe azana ba comédien ba papa Lombe ba papa Masumu ba Irsil Pechanga baza pembeni ya mama Denise Nyakero. Pourquoi pa mama Denise Nyakero biloko ezate zaka pa mama Olive parce que mama Olive ye moko pe a pesi le sale a tiki le sale langue pa ba comédien. Yangwana, soki azaiki na ba limite anzea ba komedie, ba biloko nyote nge bando sale mate. Kimutema na malamu yangwe salike, er nyoso aniyata mara na miniatir, akotara na miniatir. Po anini te na monda ba komedie, mama Denise azo kotara na ba miniatir te. Parce que aza na ba limite na ye, elle se respecte, plaso esenge la sunga, azo sunga. Place à Monique à Rosunga na été avant d'inaie. Exacte kaza na volonté te mais soya Monique à Osalate avant d'inaie. Avant d'i. Ce que Belvé a kekate pour enveloppe à kaki après voyage enveloppe à kaki enveloppe en gueza ka combien. Banda pe bantu banda batu ba banda ko enveloppe en gueza combien déjà si ba sombi ba mapangu ke denga za ona na enveloppe on nga na je pas maman Olive en tout cas na quelle la soute. Na kele la soute, baza combien? Ebele ba okende Dubai, so ki pa mamo Olive ango. Ti lelo baza ka ba locataire, bazo foute la ka. Mouta zo benefice peut-être azate. Belvi, oh abali, abala ki nan koukou, abali papa Dani, bino boza ki ba temwen. Oh abali, oh marié, akenda ki aleki si ba limite, yango mamo Olive aleki alongo liye. Na monda théâtre bozo lingana. So bo lingani bino na bino eza na mo problème te. Si ko soki Belvi réellement a ke a ling ba lingie to ba lingani kuna ba lingie. Bo Monica mabe parce que ya mati niveau. So ka linga ki muta maboke ngeza na mo problème te. Hmm? Ngeza na mo problème te. E lo ba na mo Cardozo ngana bango toza bande kote toza tata mo kote toko iko linga ko Belvin denga za ki pembe na mama Olive so ki muta sepe na ki hypocrisie na eso ba sepe la ki na ye andimi na e mabeza mabeza wap po bozo lo ba o oh, aza deuxième bureau ah la premier bureau bo ama kambo hein. Ba ope bazo zwa mibali ya batu na poto bo ama kambo eh. Ba ope bazo zwa kabasa ya batu na poto bo za kaka makambo. Affaire Dubai o oh, eko pelisa moto ya kusakanate. Siko soki Belgia zwa ki na ye empêchement. E kazane na ba prière ake na ete. Soki Belgia aza malade ake te. Eza kaka mabe. Non ki bande komisus ba lobi po biso to ndima. Ki aza kaka pembe ni ya mama Olive. Il faut ba kanga photo. Eh! Donc photo yango nde ko confirmer biso.
bien vous évitez que un mot beaucoup aux anabino peut bien aimer na moto mais devant public devant bateau beau sali peka qui hypocrisie aussi la lobe que tout le monde est hypocrite bah ça n'a pas qui hypocrisie n'est tout va bien aniati pena selfie pour aboie que l'bino na page naie sur vos moni bon bon dit que tout va bien non nga na sepeli na ngai nga vraiment na sepeli de belvia qui na été na sepeli. Donc le quoi a quitté Nzambe pena linga ke ya kendete. Po oye bomba mikuna ebika Nzambe na bato bazakuna. O pe ya zo sala na minito ebika yena Nzambe na ye. Alors bon mela na bino kimia. Na mabe na ye azana bato balinga kai. Na ki hypocrisie na ye bato bazo linge kaka. Na minito yo famille bota bo kendeka botali na bino film attention. Pardon, influence. Boke bo tali influence, bo soutenir ye atan influence. Po influence na minute en tout cas, ba vu eza ya ko kita vraiment. Bo se focaliser na bino, bo tika na bino. Ba lobby, guerre, concurrence eza la loyal. Mais o e komo kota na ba vie privée batu ki mute mama be komo mona na miso batu e komi ma be. E komi ma be. Et là, quoi, sali que bas à la pembe na maman olive, et zamisa na bango. So, bas à qui na bango, bate qui map, bate qui ngou, babalinga bas à pembe na maman olive, te. Preuve année, maman olive, pe a qui paranaïa, ba comédien ou nion sauté. Asana batoune, oh ya tchakaka, baza combien na Congo kuna. Ba comédien, ba combien. Aria chou pas à la ka pembe na maman olive, le loi zawap. Yé pa longwa na yet. E loba maka bongo, oh, a choupe, a koma ki lo lendo, lo fundu, mama olive lingakate, na kombo na yeba tuba sala ki vanta, na kombo na yeba sala boy. Mama olive yemo pa lingaba kumisa ye. Yemo kwa lingaba kumise paske nyon so ya sala ka ele kaka na TV. Foto mona, ba evre o ya zo sala. Bandeko soki mbongo ezate ba osele bazana ba bazangi ba boti bazangi ba tokotangisa bango bokende na ko soutenir bango mama Olive enveloppe akaki wana ba ozwango ba feti yango ba kaboli na ba fami opesi bango ba Carter Thompson et ça les mape chaque année te et ça les mape chaque semaine te et ça les mape chaque mois te je m'excuse. Et ça, non, l'eau, mon boy, il y a occasionnellement, occasionnel, car occasion, mon boy, qui paye sa mélibango, bazoui. Et pourquoi affaire Kinga Kat et Kriaka ka ba problème? Kombo kaka ya Kinga Kat et Pelisaka moto pour na ba comédien? Qu'est-ce qui se cache derrière Kinga Kat? Qu'est-ce qui se cache derrière Kinga Kat Bandeko? Le quoi à Belgique a quitté nda memingambo. Batu ebele batikali ba kete. Pour anika ya Belvinde batu bachango ka pour anika ya Belvinde to salele ngo bemission. Bemission na bemissionnette. Pona nini kaka Belvi. Belvi aza orgueilleuse. Eh ah bandeko. So mutaza dire na vie et moi la naque aza orgueilleuse. Ce qui peut mouta aza faiblesse aza ma bé. Si ko bolingi aza landengeni. Bolingi aza ande. Boye bise ke belvi biso to lingi oza la boue. To oza la boue. Zong sa boue. Belvi conseil gratuit aza boue. Bandeko. Bo komi se la yata message ou. Omoni na biloko a boue. Ndoko ye ba vrai. Na ba faux ba nani o ba lingio na bolingo solo ba nani ba lingio na bolingo ya intérêt amour intérêt le quoi ba lobi entourage no eza ma b di kamba entourage lo ba ma trois faire pe ba yeb sake ka entourage siko biso ba oyo tozo lo baka entourage na biso eza d'abord ndengeni la famille abonnez-vous si STMM TV. Likez, partagez, commentez. Entourage na biso eza ndengeni. Belvi si réellement entourage na yo eza mabe, ndima otika lata na deux personnes, mais bato ba olingo amour vrai. Si sajo tcha ba ndeko no bobote mina ba wo mchopo moko, po musala nwe kende liboso, salango.
pomokilio toza. Totonda n'ingratitude ya osakanate. Ndime, moi la mama na yo, nde kona wasalo mabe, nde baluba baluba ka masha mou menu. Ma kilo melinda mbo ndambo bimisi. Po eza yango ya yo. Oya mtu mususu, mwa yo melanyo fezate, okobuaka. Okobuaka. Nga pena na lobi, bravo. Si réellement, batu msusu, ba omo nango, o nini, ba oba sali feti bo sala feti, belve atikali na ye. Ba oba sepelite po anini mama tikiye, te fale kaka tikala, na kalandria nzambe tanga makia tikala. E si li, l'homme propose, Dieu dispose, c'est tout. Ba oba on va proposer ki nzambe skoyo amoni kete awa tefo awa muta kende awa sila kende awa ya gabi kende awa priska kende awa mama kalunga kende awa soki nani kende yo belvi tikala kaka wana tikala wana nga za posa mokile lobela kaka yo metang mokile loba ta nzamba otombola toya kaka waki asimba kikisi. Na lingi bino mingi, bos abonye massive mana STMM TV, like, partage, commente. En tout cas, tokutani susu, lobby par la grâce de Dieu, na element mususu, toko loba nini. STMM TV, ezana ngo wana pona mutu nyonso. Affaire Dubai oyo, po batube bele ba lobby ke, si la abeti belvi 12. Si la mtu asala ki liste, si la mtu azongi sa ki boy, siko si la mtu asala ki liste, na first class toke komo, na business class toke komo na mama top. Wana susu, ekomi kaka problem. Hey, pardon bande kwa, na uti kayu, je suis tellement fatigué, na lingi bino mingi, na moni batu ebele bao benganga bao le bake na wa réagir te. Non, je suis là, foto réagir. Pour ça, c'est comme si tu as dit que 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 tu as dit nazani famille bota, nazani ya bakouk, naza soki ni nani. Te. Pour na mbango nyonso, mutu apesa mbango chaque fin du mois, na lobela ke azate. Je sais que mon travail. Je vous aime, bisous, bye bye.